s'il vous plaît. Presse, s'il vous plaît. On a besoin de l'intimité familiale. Ye moko alobaka bovati te mais lelo bavatisi ye ndako ya malili akomi poisson azamba lolo sunga molimo ya kadiombo elala te elala te kadiombo oza mwana mobali kolala te lamuka ata lelo kaka na morte molimo no esi ekele esirkile bakima bambangu balobaka ekadiombo abimelaki biso. Loi oyo il faut leka biso peuple congolais tosengi loi oyo eleka ba député nyonso tout soki ovote loi oyo te tokovisite bino soki ovote loi oyo te tokovisite bino trop trop c'est trop mutu nyonso to asoutenir ba institution il faut azala protéger ezala même eh, député oyo nani pululu il faut azala protéger ba bêtise ekomi koleka trop na kati na mboka oyo même tiki pululu faut azala protéger peuple congolais boyoki nde nakoloba naza deya na méchant mabe. Madame, s'il vous plaît. Presse, s'il vous plaît. On a besoin de l'intimité familiale. Lumbe lumbe, mote mote, otie tembe, otie tembe. Peuple congolais a toza na mort kolela moko ya bafils du pays oyo aza héros akufi mokolo ya lelo. Biso tu toyebi liwa na ye. Toyebi koyebisa na bapoliticien nyonso tu ya Congo baoyo baza basanguinaire, toyebi babetise na bino bozosala kati na mboka oyo, toyebi babuzoba na bino bozosala na kati na mboka oyo. Sikoyo kombe ebandi, tobanda kovisite bino. Ah, soki otie tembe, otie tembe, tokobanda kovisite bino. Ah, tuta kumbanga ezali aza likambo mama seki te. Koma moto akokufa boye, bolandi ye partout, bomenase ye, bobrutalize ye, lelo akoti mabele, bino bosepeli par rapport aosoutenir loi ya Noel Tiani. Soki oza congolais okobanga loi wana te. Comment ça fait-il biso tokotika kaka boye? Nasengi na bakonzi na biso nyonso tout ya IDPS, nasengi na eh, tosiplie chef de l'état na terre ya Kabila, journaliste oyo nani oyo akufaki Lushima, Lushima finga IDPS ya chrétien, moto nyonso nana simba ye na mboka oyo babandaki koprotege ye. Et pourquoi pas koprotege bato oyo baodefendre mboka te na temps oyo? Pourquoi koprotege bato oyo baodefendre mabele te na temps oyo? Henri Manji oyo aPPRD akritika makambo mokonzi ya mboka ala te ya Kabila, nana simba ye, nana simba ye, babandaki koprotege bango na PPRD. Alors biso mpe tosengi protection ya mutu nyonso tu oyo azosoutenir pouvoir en place. Oza na droit ya kozala protege na mokonzi ya mboka na bainstitution ya makambo nyonso tu. Moi c'est qui ekomi trop. Ah, soki otie tembe, otie tembe, kolala kimia te. Nga petit évêque nalobi, nalobi, nalobi Kadiombo c'est un Kasaïen. Kadiombo aza congolais de père et de mère. Bato nyonso esika bozali boyoka ngai, ezala na bandu bangwasha bandundu babomi moninga na bino congolais de père et de mère. Bandeko ya Kasai, nayebisa yo lelo balala kimia te. Lobake Kadiombo motolo ekundama na mabele ya Kongo te. Soki Kadiombo motolo na ye ekundama na mabele ya Kongo, ah, bokolala kimia te. Mais là, petit évêque, tolobake guerre ezongisi entre Katanga na Kasai. Nayebi makambo wana te. Mpo na kala ezalaki bongo. Toza na makambo wana te. Guerre ya Kasai na nini esila deja. Toza na nini, biso nyonso toza bomoko. Kongo nyonso eza Kongo moko, mama moko, tata moko oyo Mobutu aloba. Loi ya Tingi Pululu. Nayebi yango te papa. Nga nazoloba makambo ya artiste comédien. Nakotaka na Assemblée nationale te. Bokende kuna na Assemblée nationale, bokende kotuna bango. Mpo ntango tokoloba makambo alobaka kuna, ekomi o likambo ya bamanete na bango bakitisaka eluka biso. Pardon, dodokolo dodokolo, bolimbisi, naza na choc. Vieux Kadiombo Rock avwati na kati ya ndako ya malili. Oyo ye moko alobaka bovwati te, mais lelo bavwatisi ye ndako ya malili, akomi poisson. Azamba lolo, sunga molimo ya Kadiombo, elala te, elala te. Kadiombo, oza mwana mobali, kolala te, lamuka ata lelo kaka na morgue, molimo no esi ekele, esi bakima bambangu, balobaka Kadiombo abimelaki biso. Zamba lola. Avant toyoka sango liwa, ndenge toyoki ezalaki Kadiombo bakotelaki ye wana, c'est vrai, information wana tozwaki yango. Et puis ekomaki biso même ata ba 2 semaines déjà avant, bakotelaki ye, basakajaki matériel nyonso, babiloko nyonso ya mosala ebebaki. Et après Kokotela yango na ndako to na bureau? D'abord libosoki na esika asalaka mosala, basakage matériel. Soki okoti na chaîne, okomona mwa écart ya bavideo oyo atielaki, ntango atielaki kopublier na ntango oyo azongaki na publication, omona mwa écart ezali. Après yango bayesi kokota ye na ndako. Selon bandeko nde balobi ete il semblerait nde babetaki ye wana, azwaki bachoc, ezalaki bango makasi. Mais ntango bandeko ya diaspora bakobenga nga, bindeko Sylvain, papa Kadiombo ali komonana te boye na boye, luka o se renseigner. Abengi bilo ya porteur nde kasi bazalaka ne mwa mingi, basala émission ne mwa mingi bongo. Ntango nakobenga ya kosala, ndeko Sylvain, yaka tosala émission na dossier, tosala émission na biloko ya talo bino. Papa Kadiombo azalaki empoisonné. Abengi me mwasi na ye na misu na ngai, esika tozali hôpital mwa tokomiki bino bapandisango yali te mpo na sécurité na ye, abombaki esika oyo azalaki na hôpital. Mais papa Kadiombo, après émission wana asalaki wana e alerte bato ke azali malade, ali empoisonné nde yango esika bato bakomi koluka koya kosunga ye, mais esunga ezali na retard, parce que justement 2 jours ka oyo asali émission wana, elo papa Kadiombo atiki biso, akufi. Donc ezali vraiment mpasi. Tokosenga na bakonzi, soki moto ali koloba mpona changement, to basukaka sécurité. Sécurité na ye. Très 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 important. Otikaka motu boye, siko awa rumeur ekomi kotambola oyo c'était genre de Katumbi to nani amonaki bato Katumbi ndenge baye kosalema. Pourquoi tosupprimer barumeur? Comme avant koloba likambo, sali kovérifier avant, oyeba est-ce ezalaki ndenge wana ou pas, sinon on risque de tomber na makambo oyo ezali makambo ya bla bla bla. Kaka ndeko Noel Tiani akende kotala famille ya papa, parce que azali kosoutenir loi na ye, atiaka kaka makambo ba bla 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 bla. Papa Kadiombo alobi te Katumbi aza Zambie. Atiaki, ye asengaka mingi VTR, atiaki VTR oyo moto alobaki Katumbi, c'est pas papa Kadiombo alobaki Katumbi. Donc wana faut pas to confondre, c'était pas Katumbi nani Kadiombo, ezalaki moto alekaki na video na wana, mais te ezalaki diffusé na chaîne ya papa Kadiombo. Ndenge tozalaki, donc tozalaki na projet mambu fallait tosala. En tout cas azalaki bien important, mais juste ka checking ya santé, parce que grippe ebetaki ye. Nga kuna ntumboli aya toseka, checking ya santé kaka. Ye moko abimisi mutu, mutuka omoni ya pembe wana ya ye, aver wana ya madame na ye. Ye moko abimi na mutuka, akei, akei, ake kosala checking ya santé. Papa Kadiombo lelo toloba. Papa, micro non te, pardon, longa micro, tona confiance na bino su te, pardon. Moto aye na eloko wana, toyebi ye te. Akosala confiance, ata papier mouchoir nono ozwa te. Alors te te, mama, eza mosika. Santé ya papa Kadiombo ezalaki bien, akende juste checking. Lelo oyo azonga boye, abeli te. Ye moko na volant ake hôpital, akesa checking. Lelo papa Kadiombo liwa ata bino moko. Et je ne savais pas aussi, azalaki bien, tosolola na ye. Ngai avie so biloko eye comme ça, abi pantere, soki biloko eye batindeli ngai babiloko to bacaméra, mpo azalaki asata na carte mémoire moko te. Abiso batindeli ngai bacaméra, batindeli ngai banini, na obenga yo. Nabengi pasteur Guy, abengi Shole, tosala baémission, to remonte ye chaîne po ndenge elalaki, ndenge azalaki su kotravaille te. Alors ça va, c'est bon. Ah wana eza likambo osenga mpe mosabi non. Mais pour la ce qui concerne le projet, tozalaki na projet na ba sans rival, ba pasteur Guidi, baso donc ezalaki projet moko fai kokutana na président parce que basécurise biso, toza vraiment sécurisé te. Kosenga protection bacommunicateur donc ya pouvoir te, on est tous des communicateurs non défend neti boye akufi a défendre président te, a défendre cause noble ya mboka, tu vois. Kadiombo voulait le changement. Lelo mpe président Félix akoki kozala te, mais lobi na motu ya mboka soki eza kaka congolais ezala bien. Mais soki totiki d'abord tocombattre non le nôtre, tozo koappuyer baétranger. Tala conscience ya bonyama yango biso osalaka éveil nani patriotique, soutenir d'abord le nôtre, peu importe aza mabe to aza nini, to soutenir le nôtre. Les bapaya avec ce qu'ils nous ont fait eza ta lelo papa, papa Max aza soute les bapaya. Siko biso bacongolais toperdre bato bo likolo ya bapaya, likolo ya mwa lokasa bapesi obomisi moto ya mawa, ya mawa. Abundeli ndako na ye te, abundeli famille na ye te, abundeli mboka, abundeli mboka. Moïse Katumbi aye atie bambongo ne en jeu, asombi bato kwa bajoueur. Pourquoi bato ensemble ezoswa bango soki toyemo Moïse ezoswa so babi congoli te? Est ce que il est le seul métier na Congo? Est ce que basénégalais baza te babota na bacongolais, bawest africain baza, babrazzaville babota bacongolais baza, eswa bango te? Pourquoi kaka ye? Nayebi te kayemta bomie, mais dossier wana nde eza clair te. Dernière émission asalaki, dernière émission asalaki, madame nayebisaki nga mponga heure na ye samedi, babwaki petit frère na ye, babwaki na kota d'habitude na ye, afungoli porte na koti, navandi, azala azala te jusqu'à ce que heure akoya ba tokutani na ye. Mais ce jour là na ye babofungola portail, nasali pression, pression, pression nde petit frère nakokaki su te, ayobenga madame na ye. Non, eza na journaliste ni moko aza batravers na ye, azosala makelele, donc aza kaka na oblige akutana. Azalaki te, namoni ye mpe na ndako te, mais jeep ne ezalaki wana na ndako na lopango mpo natinda chauffeur bikosaki osuba ta somo jeep moko ya pembe na lopango, yebaki azali chauffeur pasengi yo nasuba, balakisi ete jeep ya pembe eza. Nayebi ke jeep ezalaki, nabi ake mosika te, ake mosika te, c'est sûr aza pembeni. Mpo samedi papa Max abimaka te na baembouteillage, ye soki obima bimaka ntongo, akimi embouteillage meme omoni koya ndenge eza koya boye, do eza voyage faut 3 heures, 2 heures, 3 heures du temps na nzela. Alors abimaka te heure oyo na embouteillage. Papa Max bokosi, trop de pression, trop de makelele. Baye kondima, bapesi nga mwasi na ye na telefone. Oh non mama, fo kozwa motema monene, aza entre la vie et la mort. Comment, depuis quand? Oyebi kaka baquestion nde ezalaka, biso bajournaliste tokotiki te sans. Donc fo ozwa chaînette ya baquestion na yo. Oh non, ebandaki liboso bakanisaki corona, heure bakei babengaka, bakanisaki ezalaki corona, bakei na hôpital, batraite corona, me bamoni corona te, nde baye kodétecte ke ezalaki poison. Po azalaki d'abord abandai na problème respiratoire, après corona, baye omonaki ezalaki corona te, baye détecte ke ezalaki poison. Bon, poison e naloba na bato mpo parce que bato baza besoin bayeba baza wapi mpona koloba na bato te. Ntina komi na coin oyo, coin na bango babimaka na prince, téléphone esoni, sa femme appelle, ne dit rien na bato nti tokendaka. Nakóma ndako, babenga okoki koloba nao, ntina komaka ndako koloba lisusu te. Obi nouvelle wana nazalaki nga te, elekisi nga mabi jamais. Sango ya modèle nga nakoki kobomba yango te parce que nakoka na nga te. Sur ce, bobenga. Ezwa telefone na ye lundi, madame, à partir ya midi, lokola toza déjà week-end, bakoderange yo lundi à partir ya 12 heures. Fongola telefone ya papa Kadiombo, yamba banumero ya papa Kadiombo. Nga na osala émission na osenga moto nyonso tu oyo akoyamba yo asala problème te. Yo yamba telefone, yo moko binino korépondre bango. Eye kosala ke lundi mpe na 12 heures arespecte, afungoli telefone, ayambi moto nyonso akokaki koyamba. Bon, ayebaki te nini akokaki koloba. Après nase non, maître Dona swana, maître Dona moko na biso kobomba eloko te. Biso wana nde bango kosentretenir na maître Dona, po parce que ezalaki kaka ngai na maître Dona. Tokoma na tozali banumero ya madame privé, tozali banumero na ye na privé, tosola na privé, toyeba ce qui s'est passé en privé, santé na ye, évolution. Mwa bobenga boye, bosambelaka ya Nzambe, bobenga boye, bosambelaka ya Nzambe, bobengi boye, bosambelaka ya Nzambe. Eh. Donc wana déjà deuxième jour ya sango, nga nayebi sango samedi. Lundi nde sikoyo sango fo ebima. Maître Dona azwi sango, abibeti yango, je crois mardi. Mardi, allez, na nde toyobimisa bimisa basango wana. Mais pourquoi tout ce temps? Soki nayaki te, donc soki mpe nayaki te, sango mpe elingaki ebima te. Nayebi te, bango baloba biso akufa na asali crise cardiaque to Covid to eloko nini, bangai bayebisa biso, je sais pas.